Nalobi na yo Mida, okitisa moto ya Bellevue te. Biso mpe tokolakela mabe te mpo toya Yesu te. Mais Nzambe ya likolo moto akolakela mabe. Amen. Mpo na nini bongo tozo konyokola tozo nyokola te? Pourquoi tozolinga totya ye bakali moninga na biso artiste comédien oyo azosala makambo malamu mama Bellevue Kandi tozotya ye mal à l'aise pourquoi? Kaka mbongo wana ya Bellevue bino bolia yango nde ekokaba loba kaka Bellevue asalaka bino mabe mais soki asala bino mabe te nazoloba émission oyo bopata ekozonga bino bosakana koboma moto bino bosakana na poison yo nde ojouera spécial na mboka oyo mpo nde akotinaka ebomelanga motu wana boza maboma na mitu na bino makoloba yo kosamba na Bellevue bokosamba na ye bolongolongo pwani. Il faut tika émission wana. Il faut tika ko bolongola pourquoi? Boni boye ko mpo na nini bokoki kosalir mwana bato ntina niveau ya modele boye ese ye moto atindaki bino bosala kindumba ye moto atindaki bino ke bosala kindumba bofunga makolo na bareseau sociaux batina tala ngai naloba mabe moko mpoka bato bafani nanga bapekisaka biloko wana bakenda monde ya théâtre bakendela kisongisongi bakenda babeta bango kaka bagoda bakendela kilesbienne yango moni bozo volue te il fallait pas retirer eh, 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 émission wana il faut tika yango tu vas subir mm. na bandako banganga nde bomesala kokende na ndako banganga mm. bazosokolaka bino mm. na mitakala bana mikie mwana moke abimi na maternité oyo akufi bazosokolaka bino mpo bozwa basuccès baya bibembe ti Theresia tala bato oyo oboma okoboma Bellevue te yo ozoba nini nakanaka mwana wana yo okana Bellevue na nini Bellevue abokola yo na bana nabokola bino. Voilà, bonjour, bonsoir, eh, babone na biso nyonso ya kilelo na Faustin Ngombo Télévision kande toyebisaka bino mosala nde ebengaka biso liboso na bino lelo toye lisusu. C'est bien moi, votre humble servante, Pams Matondo, autrement dire la star, maman leki ya famille Libota, la fille qui dérange défenseur, ya sur sur, ya Bellevue Kandila Patrona qui est utile de l'écriture, tabita ba comédien nzete ya bango ba richesse ya Congo, tolobaki maman komi, maman komelaki biso ni maman komelaki biso vaccination. Vaccination ezokende déjà kitoko makasi. Merci na maman Bellevue na casting oyo osaleli biso lisusu na film na biso vaccination. Tomoni présence ya papa Elombe, tomoni papa Gia, tomoni maman na biso Étoile, en tout cas Davina Aqua. Merci na ba acteur na ba actrice nyonso oyo bazo jouer vraiment na film na biso oyo vaccination. Vraiment vaccination ezokende déjà kitoko. En tout cas to consommer, to liker, to partager famille Bota. Toloba pas de distraction, to toloba pas de distraction, to se baser na na promotion, pardon, to se baser na promotion ya film oyo mama Bellevue akomeli biso. Biso toza bato ba 2 millions, ba 3 millions de mille vie, toza bato te oyo bamema bato na distraction. Toyaka kolobela mama Bellevue parce que aa na valeur. Mosala ya mama Bellevue nde esalaka te biso topusana pembeni na ye mpona koya kolobela ye. En tout cas bravo na mama Bellevue, mosala ezokende liboso, mosala kitoko oyo ezomonana na miso ya bato. Yango bajaloux na bajalouse bazoyaka bazokomaka ebele par rapport ya mosala na yo na inspiration na yo. Yango baokokosupporter yango te. Balobaki nyonso oyo tosalaka ata na se ya mai, un jour ekobima na mpwasa. Ekomi kobima déjà moko moko, moke moke, malemi malemi. Na biso toyebi ke yo oza na ngwende na yo, osalela biso mosala ndenge tolingaka. En tout cas merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Djemala, mama qui dérange, Regan Ngoma, garçon Paris, Natacha Boulala, patron, je te salue aussi, papa Sam Moukou, le nécessaire, maman Gina Mabiala, base ya Bandal Mobimba, bambote na bino ebele, pourquoi pas la maman chérie ya mwasi, base ya Londres Mobimba, ya Sylvie Jolie, maman Germaine Makiese na kati ya France, maman Francine Matondo na kati ya États-Unis. En tout cas bambote na bino nyonso et pourquoi pas à mon yaya chéri Jeanne Mboso na kati ya France aussi, Frida Konika et Jules Kapende, père double na mère double na kati ya Bruxelles wana, bambote na bino ebele. En tout cas lelo na plateau na nga nazanga moko te, naza na dipine etuta ekota bino moko oyebi ke dio na nga na ye esalaka bien. Jamais tokokolekisa semaine, 2 jours, 3 jours nayamba ye te. Boyebi nga na ye tokendaka vraiment bien makasi. Dipine etuta ekota leki ya bato ya 7e bagarre ye alobaki bakisela ye likolo nango garde corps ya mama na biso Bellevue. Tozoprotéger moto aza na valeur. Ata to balobi ke tokoma olala na basentinelle ya madame Bellevue, tokosala yango parce que tozo encourager valeur, tozoprotéger valeur, moto aye kolongola comédie congolaise soni. En tout cas nde oso oza parole moko nanga efongoli nanga plateau nayamba Dipine. Dipine, bonjour, bonisa, bien habillé. Merci. Tolataka kaka famille libota. Santé eza très bien vraiment. Napesi tous les familles libota mobimba ya mokili mobimba, napesi bino bambote bisika bozali. Napesi mama Bellevue Kandi mbote bisika ozali. Nzambe apambola yo, Nzambe azala na yo. Makila Yesu oyo esopanaki na ngomba Gologota mpo na masumu na biso esopa na kati ya mama Bellevue, na kati ya tournage, na linga kolia, bisika kovanda, mutuka komata, place ya kolala, à tout entour na ye bato azosolola na bango. Makila Yesu esali nini? Esopana, ezinga mama Bellevue la patrona. Voilà, naboyi nabosani te, napesi tous les bafani na nga mbote bisika bozali. Oyo eza Dipine etuta ekota. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, makila ya Jésus Christ de Nazareth ezinga mpenza mama Bellevue, parce que bolamu nano eleki ebele. Azosunga baorphelin na baorpheline, bango ya babola, bazanga baparent, mais mama Bellevue aza wana mpona kocontribue mwa quelque chose na ye mpona bana wana. Yango ata mabe euti na est, ouest, nord, sud, ekozwa mama Bellevue te, parce que bolamu eleki ebele. Bolamu na ye ezoganga na mitu ya bamama baveuve na baorphelin na baorpheline, mitu ezoganga. Dipine, question na ngai ya liboso vraiment natuna ngo nanu: boni basango ya famille bota? Famille bota ezo évolue ndenge nini? Mama Bellevue autaki dîner de gala na Bruxelles déjà, ayaki ambiance ya tournage, tozomona mpe ndenge ezolekaleka, batournage ezongaki déjà. Évolution ya famille bota eza ndenge nini par rapport ya mosala? Mama Bellevue la patrona, mosala ezalaka kaka. Ata aza na voyage, kote oyo mosala esali esalamaka. Donc mosala ezali, mama Bellevue azotourne na ye vraiment. Donc mosala eza kitoko. Lobi mpe azalaki mpe na tournage. Donc mosala ezokende kaka toujours bien. Nakoloba kaka ke na bato oyo bazolinga koloba bilobaloba, eza malamu te. Eza ngai Dipine tuta ekota, nabengi bato nyonso oyo batelemaka mpona koloba mabe ya mama Bellevue. Toza bato. Ntango yo ovandi ozoloba mabe moko ya Bellevue, yaya, nazoloba en général, naloba na motu tout oyo nyonso alobaka. Oyo alobaka na koma, oui, oyo nyonso alobaka mabe mpo na Bellevue, nazoloba, yaya, Bellevue eza na problème na bino te. Ese kozala na mbongo na vie eza kozala problème, kozala lisumu? Oui, bofinga mama Bellevue la patronne, bofinga ye ke mosufra, moto akola na pasi, atekaka kwanga, aza boye. Mais lelo oyo Nzambe asungi ye. Kaka kwanga wana etangisa Bellevue classe. Kaka kwanga wana, lelo mama Bellevue akomi moto ya mbongo. Lelo mama Bellevue akomi kosunga bato. Lelo akomi koyeba ke lelo asungake bana bakufela batata, bakufela bamama. Mama Bellevue azosunga bango, et puis azotika te, azosunga mpe batise comédienne. Boza na problème, azosoutenir. Sikoyo boni boni bokozala motema mabe envers ye? Boyebisa te, nazomona vraiment eleki kaka mutu moko. Soki na micho kaka mutu moko bozola kaka ye aoboni boye. Après tout, kala kala banoko osalaka batournage, makambo ezalaka te. Siko lelo lokola akomi na mbongo, mbongo nde eza lisumu? Boyebisanga nano, mbongo nde eza lisumu? Mais mbongo nde azoliango na bino ya mutu tu. Nazoloba mutu tu alia mbongo ya Bellevue. Yo ozoloba mabe ya Bellevue, ekanga yo, ekokanga yo. Nalobi kaka mabe moko ekokomela Bellevue te. Bokita, bomata, ekokomela ye te. Bosala balisanga na bino ya saleté, ya buzoba, ya bakipede, ya bakilesbienne, ya buzoba, ya miyibi, ya makambo ezanga ntina. Bellevue akozala kaka Bellevue. Buzoba na bino ekolata ye te. Nano naloba nani yango azanga le passé? Yo oza mama Pamela, yo oza mutu tu amamedi olekisa. Voilà, mutu tu aza na le passé na ye. Oyo ayebi ke, oyo ayebi ke natambola mabe. Bino na misusu bozala bofungola bambanga, bamisusu basala bosala mabe na monde ya théâtre. Leçon nini botikela biso na monde ya théâtre? Mosusu botikela biso kidoba, botikela biso kipede, botikela biso mabe ebele, mais tozwa nsima ngo kaka parce que boza bandeko na biso. Moye toboka bino eza te, tozobomba badefo na bino. Soki ya Bellevue ezali nini? Mutu tout aza na le passé. Le passé na ye ese eza ke lelo te. Lelo ekomisa ngo eza ya mabe te. Bino bosibino na bino bobima na bato ya théâtre, bobima na bino na bana na bana na bino ya répétition, bobima na bango. Na bana ya bato ya basi bobima mosala mama ebele. Ese nana wana ya na réseau sociaux abike yoki ngai nafingaki ye osalaki nini bo te parce que eza vie na yo. Lelo ntango yo ozosala vie na yo oyebake mokolo oyo okotémoigne Nzambe moto akotouche ezaka Nzambe nga moto akokili te. Mais lelo ma Bellevue asali chemin na ye alobi que non nasala mosala na nga ezosunga mpe bino ezosunga biso nyonso biso na kati biso nyonso badipile biso tout ezosunga biso parce que nga moko oui nga moko naza artiste comédien ozokoma asoutenir azosoutenir biso. Mais pourquoi biso toza mitema mabe avec yebisa ngai tokoboya ye pourquoi tokoyine na la plupart azongaka te mpe epuis otala mikolo mikolo bozovanda ba réseau sociaux bovandela mwana moke boa mitema dipine mikolo ka ndenge olobi wana bazovanda réseau sociaux kolobelaka mwana moke lelo dernièrement toutaki komona ka meme tete wana ekiri clique ya bamiga oyo bayaki te Sila aza empoisonné, poison euti na ngambo ya Bellevue. C'est la ka ye moko lisusu mida lelo aye kozonga lisusu ke Bellevue atindaka bato bake kopoisonne bato. Mais namoni video wana alongoli yango. Koakize motu ti na niveau oyo. Oyebi ke makambo mosusu ekolaka bato. Mida, nanga na posa ofingo te. Biso toza bien éduqué. Mida, owa mokolo. Oyebi eloko osala. Liboso oyaki awa olobi sila poison oningisa yaya okitisa moto ya Bellevue te. Nalobi na yo Mida, okitisa moto ya Bellevue te. Biso mpe tokolakela mabe te mpo toya Yesu te. Mais Nzambe ya likolo moto akolakela mabe. Olobi sila Bellevue atieli sila poison. Ye moko sila alobi ke non eza malaria. Nzoto eninganaki nga oui. Bofandi biloko bokangi. Kaka yo lisusu oye lisusu Mida kaka yo oye lisusu oloba nini te non Bellevue apesi Pierrot Ndombasi poison naza ntina ntango bakoma Gingombe poison apesi Gingombe Gingombe akende kotia kuna erataki apesi susu eloko oyo poison bakende kotia kuna mama non eloko susu oyo akende kotia poison. Pourquoi toza bandeko tosololaka tosekaka mais pourquoi bolingi kaka tobebana? Ngai omoni nga lokwaka dipine kosobi tobebana mutu nyonso. Moi je m'en fous. Nga mpona Bellevue naza prête en tout na nyonso mpona porte ndongo nino nayaka na nga te bosala tournage ya bino mokolo moko telefone nabengi nabengi obenganga na tournage non moto awa nyonso ayebi ke wana eza dipine ayebi ke dipine okobenga nga abengi nga mais oyo batournage bino batournage ya bino mosoma nga naza telefone benga yaka na tourne non mpo na nini bongo tozo konyokola tozonyokola te. Pourquoi tozolinga totia ye bakali moninga na biso artiste comédien oyo azosala makambo malamu mama Bellevue Kandi tozotia ye mal à l'aise pourquoi eloko nini esilaka te bozaka so bokomi kaka fin du mois kaka ma komba Bellevue fe bino mpo nini bozokosa makambo mpo nini nini bozela bachaîne na bino mosusu wana bokolela bachaîne bokolela bachaîne na bino lokola bino bolingi kotika komba Bellevue te bokolela bachaîne comment bozoyaka botiaka so bokomi kaka le 24 le 27 komba Bellevue tout fomisa eloko moko boye mpo nini bino bachaîne na bino etalama bokotisa mbongo tous les fans bafan ya Bellevue mama Bellevue la patron mpe bafan ya boyoka ngai oyo eza dipine tout ekota mosalo balobaka bamasonge na makambo ya lokuta mpo na nini matière ekota na kati na bachaîne na bango mpo ndenge babénéficie mpo na fin du mois bazwa mbongo ebele na. Mais soki boza na besoin bozwa bambongo ebele na bachaîne mais créer biloko eza ebele kocréer okola kotourne bagagino ya bien oyo ekokotela mbongo. Donc yo fo obeta kaka bordure na komba Bellevue mpo nini olia mbongo mais ozobi te ozolia motoki ozolia eza motoki ya Bellevue nayebi te soza olia motoki ya Bellevue kotango ozofinge benjire wana yo kuna mbongo ezokota yaka mbongo ndo ezokota yango nde ekanga yo natina aposa ofingo te mpo nga na nga dipine nayaka na nga nayaka ya koya na koya na koloba moto osanga eloko aza. Moto akosala nga eloko aza te. Komona Malika avandi na plateau, émission à la con, parce que bango na ngambo ya Sila daya to comprena que bango pe akota matière, bazalaka na matière te. Malika kovanda alobi ke bato nyonso baza pembeni ya Bellevue siko ba miyibi. Na, na groupe na biso toye pa madame Bellevue na ya bango banani bazalaki miyibi, bayaki na profit pa madame. Bango kutu bino nanu bino biso toza ko tosenga Bellevue mbongo te. Tosenga la patronne mbongo te. Tosalaka mosala na biso po aza star oyo azosala mama bien na mboka na biso ya Congo. Po biso to biso moko to batise comédie, il faut to soutenir. Azo bino nde bozalaki miyibi so bozwi ba clique na bino tout wana oyo bofungola mbanga miyibi babalela bino mibali babalela bino mibali babalela bino basi boama boama boma miyibi nde bino nde suka suka miyibi nde eza bino mhm. parce que boyaki na boyibi Bellevue mbongo bolie bambongo bolie kaka mbongo wana ya Bellevue bino bolia yango nde kokaba bino loba kaka Bellevue asalaka bino mabe mais soki asala bino mabe te nazoloba émission oyo bopata ekozonga ekozonga bokotubelaka bino bozobake Bellevue Bellevue oyebi bino bosakana koboma moto bino bosakana na poison na nini na nini na nini yo nde ojouera spécial na mboka oyo mpo nde akotinaka ebomelanga motu wana boza maboma na mitu na bino makoloba donc Bellevue akovanda na ye kaka azanga moko heure wana akovanda ata chéri mobali na ye avanda kaka kela bake yo ozo eloko bo yaya bokosime boloba bovanda nango omona bachiffre oyo alongolongo pourquoi alongolongo pourquoi yo mwasi elombe yo kosamba na Bellevue bokosamba na ye bolongolongo po ani il faut tika émission wana il faut tika yango bolongolongo pourquoi boni boye ko mpona nini bokoki kosalir mwana bato ntina niveau ya modele boye ese ye moto atindaki bino bosala kindumba ye moto atindaki bino ke bosala kindumba bofunga makolo na bareseau sociaux batina tala ngai naloba mabe moko mpoka bato bafani nanga bapekisaka biloko wana boni boye asali nini azoka bo Bellevue azoka Bellevue Bellevue akufa te mama na ngai bino moko bokokufa Bellevue akokufa te asali nini akozoka bo Bellevue azoka bo Bellevue azoka bo Bellevue eza nini akoba pota bino bosakana so mutaka bino bosakana mutaka bolamu na ye esanga ebongwi en tout cas mama Bellevue fa changer en tout cas omoni mutu biso nde tochangeaka bato te oui biso tocha bongo bato mosusu boza kofinga Bellevue oza kuna ozobela makasi mpe oza kuna oza na quartier ozosouffrir kuna Bellevue Bellevue mais Bellevue akosala bino okama te bopesa ye te bosa mais azotala mabe wana te le temps akokamela yo oleki na réseau sociaux ah Bellevue wana yaya yo lelo ozofanda na réseau sociaux oyebi bango mwasi obale oyo wana mwasi oza na wana Bellevue moto abalela yo ye mpo oza na eloko te toyebani toyebani te toza namoni mpe papa moko yo kasi so ofandi koma Bellevue na télévision yo kasi na pata Bellevue nafanda naloba mabe Bellevue oloba mabe Bellevue lokola nini amwasi mais bacomédien ya mibali bakobwaka bajeton boye ke o nga nde naza boye jamais na mwasi akoki obala nga nga nde moto nabali mwasi ozopesa baexplication epa na nayebi so ke yo nde mwasi nde aye kobala yo bango moko bayo se justifie boye pourquoi kasi baza bazoba ti biso biso etali biso elalaki zoba parce que mobali mobali nde abalaka mwasi mwasi abala mobali balobi kutu te ke mwasi abali nanu boloba na bolobi te bokoloba moni réseau sociaux elobisa bino bilobalo na bolobi te Bellevue asala ntina na bino te allez-y comprendre soki olingi okende kende on s'en fout etali Bellevue na nini kende na yo oyo aza besoin kokende akei Bellevue azosala toujours film akosala film bato bakotourne oyo yaya bosi bosi bospire na bino boza na bino so mpe mabien te botuna bafilme boza bolukela Bellevue barancune baproblème tout so abengi oyo kotourne bolukele problème cette fois-ci kala mingi te Bellevue azozwa décision na ye akozwa décision mama Bellevue akozwa décision na ye akosala mosala na ye akoforme bana nde azoforme akoforme bacomédien nyonso baza baproblématique na Bellevue TV te aforme bana na ye aforme bana na ye oyo akobimisa abana kobenga na ye bato oyo ezakaka ah dipine yaka Pamela yaka. Eh, kingani yaka kingani yaka boye eh, marie jeanne bolole napesi yo place tourne étoile bana bano mama top tourne na bana oyo eza ekenda nango bongo bana oyo bali tete singa so bayebi te bapesa bango bato oyo oyo deja basi oui omonaka président Caleb avandi na plateau mwana lokola Paris ndenge azo epate bategra bana mike me bamikolo na président mikolo mpo bakenda monde ya théâtre bakendela kisongisongi bakenda babeta bango kaka bagoda bakendela kilesbienne yango moni bozo volue te je te dis la vérité yango solo pa moto abimisi yo il faut azalaka fier na mwana na nga nabi bakotanga bakombo wana nini baza élément dangereux mpe fruit ya kopola omoni so bazwi fruit moko ebeba soki basangisi na bien bango nyonso ebebisi bato lelo ozomona mosusu mosusu sila aza kosala makambo nde ya malamu na biso omona sila makambo nde ezokende liboso te mpo avandi na entourage eza ya mabe epola yango omoni mosusu sila azosala makambo otufe osala makambo otufe boza mitema mabe nga kutu nga bolosion il fallait pas retirer émission wana il faut tika yango tu vas subir yeba ndenge aza na fa tika yango akolakisa biso bapreuve asala ata di live tika yango sala émission tika yango kolongola yango te asopisi comédien wana parce que comédien mimonaki omoni te osopisi comédien wana omoni osopi yo sikoyo comédien wana yaya akoseka koloba elobaka eloko te carrière esila yo conséquence oui okolala na mbeto kotya motu likolo olobi nini etindaki ngai vrai star ah dacosta félicitation félicitation na dacosta félicitation coach moni dacosta aza mobali moto ya mayele afingi mutu te alobi ke oui asimi alobi ke oui nauti voyage famille libota bayambi ngai très bien bala mama chérie base ya londres bala mama chérie abi donc sylvie nzoni nzonzo donc bayambi ye donc bayambi na esengo abi babengi ye na restaurant monene kisasa eza mabe coach Dacosta. Yo, ah, félicitations Dacosta vraiment. Alobi vraiment très bien. Alobi non. Andimi mitema mabe. Dacosta boyi te alobi oui. Lelo bo nakoma boye eza nde alobi mabe te abi nde naza kona wuti poto base ya mama bellevie bayambi nga bamemi nga na restaurant nandimaki te nakuti natali botable etondi donc andimaki te bayambaki ye bongo donc esali ye bien Dakos afiki sila afiki sila te Dakos atuna pa sila te atunaka pa mama sila ese afingi afingi te alobi bien clairement c'est ça boye pourquoi mpe bino mpe bako moto akotuna okosala mpe émission olobi ke non natunaka pa sina natunaka pa bellevue ofingi no motu te olobi clairement esani lokola biso na bellevue koloba vérité teya caméra elobisaka buzoba elobisaka buzoba soki ovandi lokola moto obiki te soki ozwi telefone abengi mwa bellevue nzenge mama na nafuta ndako mwa dese oya soki obebisi relation na motu oyo ta mosu akabelaka ye lokola bellevue aa na problème na yo te oza na problème na nzambe bokosamba yaya ata lelo lobi te bokende bandako banganga nde bomesana kokende bandako banganga bazosokolaka bino na mitakala bana mikie mwana moke abimi na maternité oyo akufi bazosokolaka bino mpo bozwa basuccès bana bibembe ti bozwa basuccès pola biso tozaka tokende malemi kaka na nzambe biso kaka na nzambe malemi malemi biso kaka na nzambe yaya succès esilaka esilaka bokende kaka bokende bazokende bazosokola bango mwana bebe akufa bazozwa mai ebembe wana basokoli mwana bazosokola bino yango na nzela na nzela bakongo po bozwa succès ozwa succès yaya yaya bozela cette fois-ci nzambe nde akokitisa kanda wana yaya succès yango omoni ke ngai nazotrouve yango normal parce que. Baya na Bellevue, bakanga Bellevue na kisi. Moi je trouve ça normal parce que balinga Bellevue na kisi, bayaka bango pa Bellevue alinga bango makasi. Ozo comprendre? Kosokola kende basokola bango yango bayaka na mopepe wana. Ozo comprendre? Yango omoni ke esimbi Bellevue te, succès na bango bakisi etuti elembi ekoti Bellevue te. Yango omoni bango moko bakomi agité, babandi kobimisa bavérité. Est-ce ozo comprendre? Bakisi na bango nde esali nini? Elembi. La plupart, l'entourage bafan oyo esila azalaka na bango, baza bato basi moko mibali bamesana kosimba kisi. Bato ya normal kuna baza te. Lelo oya na émission, obeti bordure, olobi te nga nabeti bordure, oza déjà na kisi to ya domination, baya olukaka te. Yaya, asalaka kisi ya domination, bakolukaka te, esala kaka. Mais un jour, 95 jour, jour ya yo, un jour eza nde ya biso. Donc yaya, famille libota, nalobi tosala baémission, topesa bango makambo te, totala Bellevue, totala mama Bellevue, tosala baémission na biso, tolobela toujours star na biso. Alors eloko ekobangisa biso, lokola nga ata obi Bellevue sikoyo akati mutu kingo, ye bakangi ye, nazaka na ye, nakotelaka ye parce que nasimaki, nalobi ke ngai kaka Bellevue soki asali nga nini, asali biso lokola nini, boyebisa ngai. Yo ozwi yo mama moko boye, mama mo mokolo osila sante sante s'inspira nango, mais au fond de te ezozongisa no babiloko ya kilelo, ezozongisa yo, mais ozofanda terrain na réseau sociaux, oloba nini ke Bellevue, ofinga Bellevue le passé na ye. Therese, oza mokolo. Therese, ozaka mokolo. Therese, oza mokolo. Alobi bien ke mama oyo Therese, Bellevue aza mwana moke. Therese, Therese, tala bato oyo oboma. Okoboma Bellevue te, nalobi na yo, okoboma Bellevue te. Tika Bellevue avanda, tika Bellevue avanda. Bellevue aza eloko nini esila te. Yo ozoba nini? Nakandaka mwana wana. Yo okanda Bellevue na nini? Bellevue abokola yo na bana, nabokola bino. Yo Therese, ozoya chaque jour na bureau te ya Bellevue. Bato mosusu mpo bakoma ba Bellevue, banokoma te mpo yo onganzamaki wana kimotema mabe et puis kijalousie. Asali nini yango oyo balaki etili wa otobisa? On s'en fout. Okufaka liboso na ye ata tili. On s'en fout. On s'en fout. Etali Bellevue. Yo oza na un mot à dire koloba. Oloba Bellevue lokola lelo na vie ya Bellevue. Ozala mama moko boye, oza nane valeur te liboso ya bana. Yo kolobisa Bellevue lokola nini? On s'en fout na Bellevue. Ngai nakolobisa yo te. Bo Bellevue aza ntina na yo. Yo mama leki nebe, yo mama na ye. Bien, Bellevue basolola te parce que soki lelo basololi, yo osenga Bellevue. Bellevue asala yango te. So Bellevue asala yango wana, ngai nde nakoachi Bellevue va kosusanga maketaka kasho yango ma bokangelanga na lipa. Asala yango te, asala yango te. Bakosala te lokola ye kasi ye moko abandi ese Bellevue. Bellevue aboyi ese Bellevue alobi ke na vie na nga mobima Therese. Bellevue alobango te, mais ye aleki alobango na réseau sociaux na bavoice, alobi ke ngai naza. Émission mpe kutu aloba mpe ke ye na septième plus jamais ndenge Si, ade Bellevue ndenge ajure ke pa septième. Mais ça daa ntina na ye, tobala lela lelo tino tina ya ntina ye, aza ntina na papa, aza lelo kona basi basi asa sakani ya bwa eloko basakani asala sala ye okeni oyo aza mwasi wana. Sele Masamba, félicitation. Sele Masamba, félicitation mama. Ovandaki na démon. Sele Masamba, na ndenge osali choix no mosusu. Oui, mobali ya Therese, soki Sele Masamba asala choix na ye, aboya ye banda kaka makambo kaka matanga Suzi. Ntango ayoka kaka bomi Suzi, nde omoni Sele Masamba asala nini? Aza mwasi to mobali? Mobali, aza mobali na ye. Azaka mobali na ye, mobali ye, mobali bato batika na ye, aboya na ye. Papa mpasi ye aza na ye, aza ne artiste comédienne te, aza ne comédienne te. Donc asala vie na ye, papa bato asala vie na ye. Félicitation, sala makambo na yo, mais osali bien, oboyi ndoki, oboyi, oboyi ndoki, mpo ndoki oyo mama, oui, comment ndoki ayaka toujours na makambo babaka théâtre. Ozoya kaka kokombatre bato ya théâtre. Koma yo, yo mama mokolo boye, okoya mpo opesa kimia na bato ya théâtre, mais ozoya kaka kokombatre. Topesi exemple ya mama Linga. Mama Linga, mbote esika ozali, courage, courage mpona babatela yo. Mama Linga, omoni ke aza mama akufeli mwana, omoni ke baresponsable mama baye, parce que mama Linga akotaka kozoba bana te, azwa bango bana, oza kobana. Toye sikoyo na Theresia. Theresia tina niveau boke, est-ce qu'il y a beaucoup la maman? Yo, faut ozonga formation bamama. Oui, il faut ozonga, bayelakisa yo comment okoki kozala mama. Non, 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 pas comme ça. Okomi koyokisanga soni. Oui, okosala mpe mosala osalaka ki lesbienne wana, okosala yango mpe kobatama. Pourquoi olingi ngai na kodévoiler secret? Non, botika Bellevue evanda, tika Bellevue evanda. Yeye soko bisi olobi le passé Bellevue na réseaux sociaux, yo kati ya kodéranger biso. Non, nga na mpa na nga, je trouve ça normal, parce que eza vie na ye, eza wana bomwana. Obi so moto azobanda star, ozokola, ozomona kaka yo na yo. Sikoyo ntango mama Bellevue amonika koli, nakomi na ya responsable, nazokamba population makasi. Bellevue, non, aza mayele. Bango tinde bavanda wana, showbiz wana na lelo ebangisaka bango. Ebangisaka bango po showbiz wana, mama Bellevue, kasi yango nde biloko ebimisa makambo nyonso. Poison boye boye boye. Yaya, nga nayebisa yo, lelo soki moto enga boma lokola motu wana alobaki ke bapesaki ye poison aboma motu, ayebake lelo oyo ye déjà na baninga na ye ya théâtre bakobanga ye. Ntango nyonso baza suna confiance na yo te, parce que ntango yo olobi ke ngai bapesi nga poison mpona yaya na sa motema, oyebi ke yana ebebi yo, eza yo mine. Faut balonga ko po olongoli, faut tika ngo, faut tika kaka koko ndenge olobaki ke beva tie poison, olongola poison, faut tika bapage. Nga aza nango, toza na bapage, yo oza nango, toza nango. Yaya, yo osali moninga eloko mo boye oyo mpe oyobake babomi mutu. Beve akoboma bato mpo azwa nini? Et puis bato yango nyonso ndenge mutu aforma bango, tosola ndenge na ndenge logique, bato nyonso wana Beve mutu aforma. Sikoyo akoyokela mutu kingali nini zuwa? Ye kuta kosepela kaske lelo mutu mosusu atozwa succès, abiki te, bayebi ke wana eza produit ya Bellevue. C'est comme ça. Sikoyo yo mwana okokomisa mama no guerre, oza koluka mama na mwana basala guerre. To soki omoni mwana oyo azotya mama mosapi, aza ndoki, aza mwana mababe. Lelo oyo omonake naza na succès, bato bazobengo, bato bazondima, lobi oyebi ya Nzambe te. Alors osala succès na yo, sala makambo no, kozinga te kozwa succès na rancune na source oyo yo wuti. Ah, nauti eza mpenza tokaka boye. Ah, nauta na ngade ya pasi, nauta pa septième baka, lelo nakendaka nakoma pa ngade, lelo président ngade na mbote bisika ozali. Naza sikoyo pa Bellevue. Sikoyo ngai nano nakovanda nano nofinga ngade? Oh, naza liboma te. Kalibi navanda nafinga président ngade, ye ngade na kutu président ngade, je nakoki kosala ngo jamais. Donc il faut napesa président ngade na mbote, aza papa, faut respect ezali ezala. Yango omoni, la plupart bato ebele bozosala baémission na bino, bokangama esika moko, bozobima te, parce que osala émission kaka na mire ya ndako oyo bakata, osala émission na komba Bellevue. Yaya, tambola, tambola, botambola. Nga natambolaka, nga abangaka Nzambe, tobangaka Nzambe. Ata ozwi basoda 1000, ochange bacommune mpo osala moninga mabe, Nzambe nde aza justice. Nzambe aza justice. Ozovanda, osala moninga mabe, Nzambe alobi o soki Nzambe atali, alobi o mais oyo bazalaka bien na ye ti babebani mpo ani mpo na boye nga boma moninga oyo basengeli likita oyo bato baza mabe. Omona Nzambe asali change face, motu wana Nzambe atomboli bino mokiti. Dans la vie, faut tozala mitema malamu, tosoutenir kaka Bellevie na biso, tolinga Bellevie na biso, topesa ye baaffection na biso, parce que aza star na biso. Omoni eloko moko mabe, mama e non, Bellevie ayokaka na ye. Mama, moni film wana eleki kitoko. Mama, tomoni tosala eloko moko boye, akoyoka na bino, akoyoka bino. En tout cas, papa Elombe, vraiment merci. Ozomona bana basi moko bona, bana mibali moko bafinga papa Elombe. Papa Elombe oyo aza na mwasi na ye, aza na bana na ye. Ota baindividu moko, basi moko, mibali moko bazanga ntina, bozofinga papa Elombe. So totali mpe na ndenge moko ya kuzu mpe, ta mosusu bakaka na bango ye, ta mosusu badamisa bango mpe, non, eza ebele. Donc botika papa Elombe. Félicitation papa Elombe, félicitation na bato nyonso bazojoue et puis mama Bellevue. En tout cas, Nzambe apambola bino. Félicitation mama na millionnaire, donc Davina Apoi. Donc koloba na yo ebomaka ngai. Namoni vraiment olobi, esalinga bien makasi. Abi vraiment mama Bellevue alobi nazalaka na yaya te, yaya nanga eza nde Bellevue Kadi. Voilà, ekendaka bongo. Donc bosala mosala na bino, toza toujours balobeli na bino, toza toujours, tozolobela kaka toujours mama Bellevue. Mosala toujours ekende liboso. Merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. En tout cas, tolike vraiment, topartage film na biso oyo, vaccination mama Bellevue akomaki dipune. Bato baretenir nini mpe bambote na bato nyonso? Nana, nalobi kaka bato boretenir kaka ke omoni ke bango moko baretire biloko na bango. Tous les fans, namonaki bato babenganga trop: "Ah, dipune, dipune, beni bakosi beni makanga bi." Wana mai ya moto elekisa motu te. Donc tous les fans, nazoloba kaka ke Bellevue, mama Bellevue la patronne, aza toujours azosala mosala na ye, aza bien. Alors que montage oyo babetaki esopi bango. Donc moto abetaki aretire, alongoli yango. Il fallait balongola, faut tika. Donc ngelakisaka Bellevue ayebi eloko te mpe akotikaka mpe kosala moto mabe te. Mais biloko oyo bino bozolobaka mabe na malamu, juste Nzambe nde moto okokata. Mama Bellevue a toujours azosala mosala na ye. Donc voilà, yango yango nalekaki mpo nayebisa bino ke tous les bafans ya Bellevue, bozala na bino na kimia. Mama Bellevue aza toujours bien na miniti oyo aolia ne fufu. Voilà. Merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Bosabonner, bolike, bopartager vidéo. Tata, votre tata de famille Libota est là, la fille qui dérange. En tout cas, merci na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman BBC Jema, la maman qui dérange. Base ya Londres, bravo na ba maman na biso, la maman chérie à moi aussi. Ah, la maman chérie. Coach da Costa nenga lobi, famille ezaka bon, famille ezaka sacré. En tout cas, merci beaucoup na base ya Londres mobimba, la maman chérie à moi aussi, ya Sylvine Jolie. En tout cas, maman Germaine Mathieu c'est na France, bambote na belé. Maman Francine Matondo, je te salue. Papa Samungu pour le nécessaire. Regain Ngoma garçon Paris, bambote na bino ebele. En tout cas, mbote na famille nanga mobimba, famille Matondo mobimba, bambote na bino ebele. En tout cas, merci na de oyo aza na nsima bilili. Merci na babone nyonso ya kilelo. En tout cas, merci na fidélité na bino, ndenge tozocontinue kaka na bino. En tout cas, bosabonner, bolike, bopartage vidéo. À la prochaine, merci beaucoup, bye.